Ngai ye eh, bino ba surveillant boyale wana yaka oyo baza na liboso kaka meme na bamama yaka baoyo yoka basali pepe na ngai wana bengi osala noki te baoyo bakuti bango oyo yonso tobengi bango banani Tobengi bango banani? Basurveyaki, basurveyaki. Sika-sikawa bato toyiba oyo mosakata, oyo mokongo, oyo mongwande, oyo moluba. Est-ce moyen ezali? Tobengi bango banani? Ditungamene ngonza Nzambe watongi didio ah. Yo soko alongwaki wapi? Biso banso tozali ba surveillants kimbanguistes. Ekokaki kozala ete solo meme na kati na motema na bango, biso ba kimbanguistes tolandi tata Simon Kimbangu ndenge tookaka Israël ezali nkumu na mutu, kasi lelo ba peuples bavandaka kuna babengi bango ba Israelites. Bango nyonso to ezalaki nkombo na moto e Kimbangu ezali nkombo na moto, kasi biso tokamati yango ekomi nkombo na yo. Bango babengami basurveyaki, donc bazali esika wana, difference ezali te. Donc soko balati koto na bino boye, okoki kokende na Paris, obimi na avion, Bato bamoni i tomonaka surveillant kimbanguiste bakoloba te ah wana alongwe soko na Brazza soko na Angola soko na Zaïre soko na Zambie soko na Burundi bakomona kaka nde bamonaka surveillant ki donc biso tokoki kozala na distinction te yango wana nde Nzambe alingi biso nde totonga lingomba ya suka biso tozali la dernière generation oyo epesamanaka etumu. Mais biso nde tokobanda generation oyo ya liboso oyo ekokoma na 1000 generation soko totamboli ndenge mibeko myango mizali. Otali? Donc soko ngana eza kotangisaka bino mibeko ezali mpo ate tozala likanisi moko biso banso kotambola na biso moko esika biso tozali tozala ba million koswana ezali te kobunda ezali te kofingana ezali te Koyiba biloko ya moninga te, kosala makambo ya bosoto te, biso banso tozala likanisi te. Donc ndenge bango bavandi esika wana, donc moyen koyiba te. Ngai nakoki koyiba, ah oyo azali moto ya boye, okona moto ya boye, kasi mingi na kati na biso tomoni bango kaka bango nyonso bazali banani? Ba surveillant. Kati na biso tomoni bango kaka bango nyonso bazali banani? Ba surveillant. Donc yango wana nde babele oyo papa Simon ezali.